Kitoko ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Oyo kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Botala bafilme, botala nyonso. Les Amis TV ya biso moko ye. Bofinga, batonga, botonga. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité sans boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Ebanda boni yo finga Les Amis? Les Amis site ya kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Ebanda boni yo finga Les Amis? Les Amis site ya kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Site malamu nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza. Les Amis TV ya biso moko ye. Kofinga, botonga venzora. Les Amis TV ya biso moko ye. Babi Papi Mokoto, président élu de Matonge, masta na ngai, masta Selesino, yo oyebi na lela o fort, mon ami, mama na site, monde entier, mama sika yango oyo Les Amis TV. Papi Mokoto, so olingi otala théâtre, baartiste, musicien, politique, sport, Les Amis TV sans polémique. Papi Mokoto, otalaka ye, président élu ya bana Matonge. Bana Matonge moma, so vana Matonge te, oyebi ye te. So ovanda Matonge te, so oya koya, so mpona ozwa mwana Matonge ya solo, oyebi Papi Mokoto. Biso tout totalaka yango nde bazo oloba nini, oloba nini? Papi Mokoto, Les Amis TV, nga naloba mingi te. Image qualité kitoko. Nayebi se makambo eza wana, ye nde makambo. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Site image nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image qualité son boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Balobi vie na biso Luyimbulik, bon, Luyimbulik, totalaka mingi na bana na ndako Les Amis TV quoi. Eto Samuel leka kuna opesa ya Les Amis TV. Bon, yoyebi kaka masolo ndenge ezalaka. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Wa babi site ezaka moko, Les Amis TV quoi. Babi biso tu Papi Luau, babi tozala na tosabone, babi neza pepa biso tu tozala nanga, site eza moko. Ah, est ce que basite na bango tosepelaka nango te? Nini yango te te? Babi site eza moko. Ah, site eza moko kaka, site eza moko. Basite na bango tosepelaka nango te? Nini yango te te? Biso toponaka site moko, Les Amis TV. Ah, mpe na ngai yo abora. Ya. Naloba. Naloba. Sakola. Sakola. Panza. Panza. Eske na kati ya monde na Afrique oyo, site nini bosepelaka nango? Les Amis TV. Bafinga, batonga, bakanga pamba, site nini tosepelaka nango? Les Amis TV. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image qualité son boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Bafinga, batonga, biso se. Les Amis TV ya biso moko ye. Mbote, bonjour na balandi na biso ya Les Amis TV. Vraiment, est ce que zomi bino na ibuza ya kosepela na bandako, parce que les rendez-vous est là avec Marakuja babi mwasa mokuse vedi makambo ya milai kaka ndenge ezalaka. Mbala nsima toyambelaki bino, mbala oyo eleki toyambelaki bino Yanga Fier, deuxième volume ya dauphin ya Vie de Loin aza na biso ensemble. Donc tosolola na ye kala te wana, vraiment tokopanza nteke elongo kaka nde elekaki. Nayebiki bobengaki, bengaki, bengaki, baréaction na bino ezalaki vraiment ya bia, bolelaki minute moke tututu, bozongisela biso ye tutu. E aza vraiment wana na biso ensemble, kala te bozozwa ye e akopanza vraiment nteke elongo na biso. Merci à toi, Papi Mokoto, mo boss, eh. Balobi talaka yo esika yo ozali, esika nde mosala ezali, esika yo Piro Malande tie lokolo, esika nde mosala ezali. Bosabone massivement, vraiment esalanga ba vrai bien. Talaka banews toyelaka bino, basérie télévisée, bagag nyonso, bainformation ya kitoko kitoko eleka awa na Les Amis TV. Naosenga bino ka bosabone chaque jour, esalaka nga vraiment babien. Merci vraiment, merci à toi Dimitri na bilili. Bonjour Yanga Fier. Bonjour Mara. Boni santé? Oui, santé, santé eza nango bien na ngolu ya Nzambe, ndenge na portugais balobaka saúde tá bem. Saoudi Taben. Yeah, Taben, yeah. Ok, merci Yanga Fier est là vraiment. Eh, bosengai kande bolelaki lelaki mara pourquoi 16 minutes ya pamba Yanga Fier est là. Boni santé, boni makambo ya groupe ezokende ndenge. Nyonso ezokende nango bien ndenge nautaki koloba na yo na ngolu kaka ya Nzambe oyo apesaka biso ba opportunité oyo atiaka ba talent kati na biso ye mpe moto aza kosunga tokoba tokontinue ndenge ye mpe alingeleli donc Inshallah Allah kuba. Yanga fier toyoki yo mikolo oyo ozo interpréter ba nzembo ya ba frères na biso ebele ebele nini omemeli ba téléspectateurs ya les amis TV. Oh, naza ko interpréter te mais eza nde ba nzembo na nga. Omoni ya yo. Mara eloko esalaka nga bien lelo bato bayebi kaka ke non na kati ya Congo ba joueur nde moto bazalaka na bakombo ya mabe. Mais nga mpe nakuti kosala constat ke non Nzambe apesa biso ba faveur tozala na ba musicien ya bakombo ya malamu. Oh. Oyoka musicien na biso kombo lokola Dinara. Ozomoni aza ne Congo afandaka na Congolais mais kombo ezokende lokola aza Espagne afandaka na Espagnol. Ah. Yoka Dinara, Werrason, omona JB Piana, Mukulupa mais soki tokende ba musicien ya poto ozomona bakombo ondiri betise ya Congo, ondiri betise ya ba Congo, yoka kombo ya musicien la funi baby. Mpona loba yango nini? Mosusu omona oh, sinoki dobi dobi, ozomona degré eloko wana. Sikoyo oyebisa nga mpona loba na explike yango bana na nga nini la funi baby, na explike yango ndenge na lingala. Ozo comprendre? Tozalaka kaka na kombo ya kombo moko ya mwa mabe ya musicien na biso mais Nzambe asunga mpe esonaka nango na ndenge ya malamu parce que mabele elisi. Donc eloko esauva mpo mabele bana bamelaka na bango yango nde ekenda mpe na ndenge ya malamu mais oyo regret na ngai ezalaka mpena lafuni bebi yoka ndenge ezosone eh. Sikoyo biso tozala badon ba musicien bazala malamu ozomonaka no Dinara ndenge nauti koloba awa ça sonne vraiment très bon, très ibolant, très très mystique los. Donc c'est ça. Ok, merci Yanga Fier, babi nulle part ailleurs kaka na les amis TV. Yanga Fier est là. Nzembo na olobi bayibi yo interprétateur eza ba nzembo, eza nzembo nini? Eza nzembo oyo frère oyo awuti koyiba, bon, awutaki kokutana na ye tosololaki alobi na nga kaka Nzambe asunga nga. Bon. Nzambe asunga nga na meli na nga kaka lokola alobaki Nzambe asunga. Nasungi kaka alobi Nzambe asunga nga, nabomi kaka moto. Mais natunaki ye mpe question moko nalobi pasteur, est-ce que vous respectez makomi ya Nzambe? Oh non, to respecta nga bino, bo respectaka te. Tala eloko moko bo respectaka nango te. Bible ezoloba prier sans sexe. Mais bino ntango boyaka ba église na bino sans sexe te, sexe te, sans sexe. Tala Bible bien maman, sans sexe. C'est-à-dire okoki koya prière te na sexe na yo. Joue sexe tika na ndako ya tati na yo, otiki na ndako to ya mami na yo, oye prière na yo kaka pamba po oyebi eloko ekoki ekolekela wana te. Oh. Bakoki koviole yo mpe na sexe na yo na kati na église. Okomprendre yango? Yango wana tomekaki kosala mwa débat moko boye wana bon. Sikoyo nzembo yango eza nini? Ntango libumu evimbaka nde ntango baboti batimbelaka ye mona na bango asalaka makambo ya tata na mama bapekisaki yo oboyaki na yo koyoka mama e lelo tala libumu evimbi yo okomi kozonga ndako na mawa ntango bimaka okendaka mama e okendaka pa mibali e ozongaka na nini ntango bimaka okendaka mama e okendaka pa mibali e ozongaka na nini. Nde nzembo na o frère wana ayembaki, ayibaki ye. Moïse Mbiye, Moïse Mbiye. Mais bosololaki Tosololaki déjà bien. A libéré yo. A libéré te. Oh. A libéré te. Bosiko tikeleka nde. Ba musicien chrétien bazalaka ba musicien chrétien bazalaka ba faux tête. Ba musicien chrétien bazalaka ba taka ba soko bazokende concert na poto bazalaka ba membre ya famille na bango na bangulu. Mais ye ngema soko azokende komona azwi mwa dinara na ye, azwi mwa kokolo na ye, azwi mwa nani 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 Nicodème na ye, abendi amemi bango wapi na poto. Soki ba musicien chrétien coterie ezalaka, omaka ona producteur alobaki tozwa kaka tokozwa ba musicien bakointerprete biso kuna à partir ya poto. Donc na comprendre na nga, j'ai laissé, j'ai abandonné, j'ai tout vraiment laissé. Franchement. Franchement. Ouais, c'est vraiment Ok, merci Yanga Fier. Vanette Bindanda Landu na kati ya Belgique, bo s'abonner vraiment babi makamba boye. Nulle part ailleurs kaka na Les Amis TV nde bokozwa ba biloko boye ya moto vraiment. Oh vraiment tant yo moko talika avant baloba déjà panzi ekatani yo bo s'abonner bo s'abonner Floribert Kalombo Kansongo na France bo s'abonner massivement et ça langa vraiment bien. Yanga Fier, pesa biso date de naissance na yo. Date de naissance. Nga naza moto ya renaissance te. Nga naza date de naissance. Naza moto ya renaissance te. Nga naza original donc naza moto ya Dora. Nga naza nakoloba makambo ya ekipe na bango te. Jamais nalobela yango. Nga naza moto ya Dora. Papa, tozosenga yo date oyo obotami, date de naissance nde balobi. Date oyo obotami, date de naissance, sia olingo otanga na erreur, po ntango nakoloba makambo ya fibo, nazonga na Dora, babengana nga na ekipe na nga. Je suis moto ya Dora, nakolobela yango te. Merci balandi na biso ya Les Amis TV, boss mokota makambo yango olukaki yango oyo. Vraiment naza wana kaka mpona mosala tosalaka oyo ezosenga baye ya biso vraiment. Vanette Bindanda Landu, Eric Katika, autrement dit Kenjo, na kati ya France, Trésor Ntiasa, bosabonne ebele, boyebisa bango ceinture ya suka marakuja, donc bosabonne vraiment ebele, baye yanga na États-Unis, na Suisse, partout dans le monde entier, Dadi Manaka yanga ndeko, bosabonne ebele ebele, salon mobimba wana na gare du Midi, donc bosabonne. Yanga Fier, fruit préféré na yo eza nini? Fruit préféré na nga? Nga nalingaka mingi mikate, le beignet. Nalingaka mingi mikate. Mikate pe ya loso, mikate ya pamba pamba te. Est-ce que ozo comprendre ba question na nga? Yango na répondre yo, tuni nga soki fruit préféré na nga eza nini, nde nalobi ke fruit préféré na nga eza ba mbuma lokola ba mangue, ba nini, maracuja, orange, nyonso wana eza ba fruit. Sikoyo mikate mpo na yo ezalaka mbuma te, ezalaka nini? Ezalaka carré, soki na mikate ya carré. Fruit préféré na nga eza mikate. C'est ça, yango na préféraka, nalingaka kolia mingi. Na kala ezalaka bazoka. Mais na change, na koma na nga na fruit préféré. Donc, yebi fruit eza nyonso ya mbuma te. Okomona yango? Donc, nazalaka na bazoka, mais na change cette fois-ci, les beignets. Vraiment, vraiment. C'est l'ambiance du plateau, comprenez? Bato boye fo bozalaka kaka, boss mokoto fallait bazalaka kaka, pourquoi pas Feza Rajabu, bato boye ya soutenir bango yeyo Feza Rajabu mwasi kitoko na kati ya Belgique, mama Fifa Mbomba président des amis na kati ya Bruxelles, bato ya soutenir bango yeyo, et puis babi maître Junior Madeda, de ressembler de litonge, donc bato ya kosunga bango yeyo. Yanga Fier, aliment préféré na yo eza nini? Aliment préféré na nga? Oza na ba question ya piège, hein? Donc, soki nayebaki français te, mais na sambo na émission na yo. Franchement, soki nayebaki français te, mais na sambo, nga aliment préféré na nga eza food market. Food market nde yango vraiment nde nakotaka vraiment chaque chaque, ozwi mwa 200 francs, nazwi mwa 1000 francs, nakoti nasombi eloko nabimi. Donc aliment préféré na ngai yango wana. Aliment préféré papa eza bilia oyo olingaka kolia mingi. Mama, aliment eza ba boutique oyo mindele basalaka ya minene wana. Non. Tokotaka kokende kosomba ba biloko, mono obimi, ata osombi eloko ya 2000 francs, mais obimi na fier po okotaki aliment. Comprendre yango? Ozo sentir? Oyebe, yo na boule na yo okesaki na koloba kini marché, mais na kimi yo. Okesaki na koloba GG market, mais na kimi yango food market. Po ezalaka pembeni na biso. Ozo comprendre ka ba mots français te, hein? Na comprendre te. Sport préféré na oni? Sport préféré na nga oyo na bandaka vraiment kolinga mingi na bomwana eza bile, hein? Jouer les billes, c'est ça? Surtout katonton. Ah! Soki na jouer na katonton. Donc sport préféré na nga eza bile. Comprendre yango? Ozangisika maloba vraiment. Ozangisika maloba. Mokoto makambo olukelaka na okoka te vraiment. Bato boye pembeni na nga te pardon. Papa Yanga Fier, qu'est-ce que signifie congélateur? Là quand j'étais militaire, déjà bon wana esukaka kaka bongo, hein, quand j'étais militaire. C'est tout simplement wana esukaka kaka na français quand j'étais militaire nde congélateur. Comprendre? Merci, bosabone ebele ebele na Les Amis TV. Vraiment, biso oza wana kaka mpona kosepelisa bino, kokokisaka baposa na bino. Liliane mama na Mateo na kati ya Wezenberg, ma copine privée de tous les jours, de tous les temps, merci mpona bakoli nazwaki nyonso, ekomaki ok. Bosabone ebele ebele, nulle part ailleurs, na Les Amis TV kaka nde bokozwa babiloko ya boye. Papa Yanga Fier, pompe oyo batongolelaka bana na français babenga yango? Ah bon, pompe batongolelaka oyo batongolelaka wana? C'est trop simple, le biberon de Fwengi, le biberon de Fwengi. Donc c'est très simple, le biberon de Fwengi. Donc émission na yo kaka français na français, donc spating ya français, le biberon de Fwengi, tout simplement. Yango wana eza na bafrançais courant. Ouais. Papa Yanga Fier, est ce que yo tanga? Ouais, natanga. Otanga wapi? Omoni biso bino boza bafacilité ya kotanga lelo. Biso na kala tozotanga alphabet ezalaka na 4 lettres, alphabet na 4 lettres: nord, sud, est, l'ouest. Sikoyo koma mama na 4 lettres wana, koma yaya na 4 lettres wana. Bino boza na facilité, bazwi alphabet, batondiseli bino yango lokola nombre ya baprovince na biso ya kati ya congolais. Yango omonaka bokomi bafiere ebele, mais biso tozotanga alphabet na 4 lettres: nord, sud, est, l'ouest. Eza lokola bapeti mwana mo bayo nasala bango devoir na kati ya palais. Oh, papa Yanga Fier, nous avons combien de cardinaux sont? Ngabi oh, ti lelo bino boyebaka kaka te. Nous avons quatre, mais nga nakanga kaka misato, moko na bosana: cardinal Etiau, cardinal oyo eza sikoyo nani, cardinal Malula, na oyo eza sikoyo Mosengo. Donc misato nakanga, moko na bosana parce que nakendaka classe te jour yango. Ntango baninga batangi ndenge na rataka yango. Donc quatre coins cardinaux, nous avons cardinal Etiau, Malula na Mosengo, moko na bosana. Vraiment, Yanga Fier, babi mingimingi bosabone na Les Amis TV mingimingi. Na baso boyebi te, botuna nga. Vraiment, babi mpona kotonga ndako étage etalaka nango te ya maçon te, etalaka te ya architecte te. Toza wana na papa Yanga Fier. Yanga Fier, oza na bana combien? Olobi? Obota bana combien? Nombre ya bana na ngai nakoki koloba yango boye te. Bokoyeba ngo ntango na kokufa nde bokamwe. Nde tokamwe ya Papa Wemba, ndenge tokamwe ya Rochero, ndenge mpe bokokamwe ya ngai, ndenge mpe bokokamwe ya Werrason, ndenge mpe bokokamwe ya bamisie misusu wana, bokokamwe mpe ya Dinara. Biso tokamwisaka bato. Omona nga na ndako naza na de bana, nzoka natikatika partout na balufu na kulingongo. Biso toza badonneur des enfants, artiste donneur des enfants. Vraiment? Oui, naza na bango kaka baza, mais bakoyeba yango ntango na kokufa. Bango moko bakonte devoir na kopesa bango yango wana, ndenge papa oyo bapesa biso devoir. Ouais, na Rochero. Merci Yanga Fier. Yanga Fier, okoli na commune? Ngai zemi na ngai ekota na Makala, na ekoli na Lingwala, eye kobotama na Ngiringiri. Donc jusqu'à présent nakoki kokabola commune te, mais naza kaka bato ya commune misato wana. Zemi ekoti na Makala, ekoli, ekokisi 6 mois na Lingwala, ye kobotama awa na Ngiringiri. Sikoyo nasali nazala ingrat, nabosa na commune moko na konte moko, ça reste comme ça. Naza kaka mona bacommune misato wana bien, naza congolais tout court. Oza na nationalité nini? Oyoki bien, elobi nini? Bon, oza ya province nini? Oyoki? Oza ya province nini? Nano natie libaya te. Ndenge baninga bapostule, ngai nalingaki nano kopostule te. Ngai natia provincial, mais natiki nano makambo ya province wana, totala année prochain. Oza ya mboka nini d'origine? Oza ya wapi? D'origine Dora. Ti nabaki naza moto ya Imana te, nabwaki Renaissance, nalobaki naza moto ya Dora. Papa Yanga Fier, depuis obandi mosala na yo ya art, artiste nini ya monene so okutana na ye? Ya musicien to ya biso na biso bacorbede? Nyonso. Presque na biso na bacomédien, presque bango nyonso j'ai fréquenté, on a fait des njonjing ensemble avec bango. Na bamusicien ya quelques-uns mpe oyo tokutanaka, ya bamisusu mpe tokutana bango na Balwanda, misusu na Babraza, misusu mpe awa. Donc naza na nga naza et pratiquement oyo mpenza tozalaka de tous les temps, de tous les temps, de tous les temps, eza kaka Dinara. Donc Michel capable. Donc Dinara, ngai nabengaka ye musicien capable. Donc ebele bazoluka mingongo na mai epai ya mami wata, mais ye ya kobotama na age ya déjà Dinara déjà ayebanaka kozala chanteur. Eleleli bandeki, oh, eleleli na ye déjà ozomonaka mwana oyo azolela déjà na deuxième voix ali, oh, mwana azolela déjà na deuxième voix. Donc c'est ça. Abanda olela nde? Azolela na deuxième voix. Wana nde kolela. Kolela deuxième fois. Eza bapeti mosusu balelaka mo, ezalaka mwana mo, ezalaka bana Congo te. Soki osi bana ya poto, mama soki abeti mwana na ye na poto, adéplace, mopaya ye koluka ye, okomona soki mopaya atuni mwana: "Où est votre mama?" Omwana nda kolela na ye: "Je sais pas, il était seulement ici, je sais pas où il est parti." Mais soki oye na biso awa na kati ya Congolais, précisément na Kundulumbambu na Selembao, okomona mama abeti mwana, mwana abandi kolela, mopaya ye koluka mama na ye, okomona réponse amoni ekozala ndeni? Abandi kolela. Yoka mpe so akolela mabe. Mwa mopaya atuni: "Wapi mama na yo?" "Akuna wese asumba tani ya munene." Ozomona, ozo comprendre, omoni ma différence ezalaka yango wana. Mais sikoyo Dinara azalaki na réputation ya kozala kolela ya bana ya Congo te, mais kolela ya bana ya mindele, deuxième fois. Yango lelo oyo omoni mpe aza kos'impose. Yanga Fier, okoki kopesa biso ndenge nini bato bavivaka na poto basambelaka va balala? Non, kolala kutu ezalaka mpona kolala kutu te. Kolala, mundele azalaka nege mafu. Ata mundele déjà sa bonga na vie ya biso, tosalaka baprière ya ba 3 heures du temps. Ata mosusu mutu azoluka kaka 20 $ apamba, mais abuki makolo pendant 3 heures du temps. Mais mundele, putain de marbre, avivraka na ye déjà bien. Sikoyo prière na bango ezalaka nini? Ezalaka nde soki mwasi ya mundele na mobali ya mundele balingi balala, bakotisa harmonie na kati ya bolingo na bango, batia mingongo ya banyama na kati ya bolingo na bango. C'est-à-dire mobali alingi alala, abi: "Chéri, je t'aime, tu es tout pour moi, I love you." Na suka tie miau. Mwasi mpe na tour na ye: "Oh chéri, moi aussi je t'aime, I love you." Wu wu wu, ocomprendre? Sikoyo soki oye awa na kati ya biso, mobali na mwasi balingi kolala, yoka mobali matianga: "Lelo kutu komeka te. Soki omatieli nga makolo ndenge omatiaka nga na motu, na kozwa makolo na kobamba ngo na mabaya mbetu." Ocomprendre? Donc mindele balekaka biso na baharmonie. Même bajeune fille na biso na bajeune fille ya mindele bavivaka ndenge moko te. Oyo mindele, omona soki asali mobali mabe, mobali alinga banobe te: "Pardon chéri." Abomba elongi: "Pardon chéri, ne me tape pas, tu es tout pour moi, j'ai pas fait exprès, j'ai pas fait exprès." Mais yaka na bafille na biso awa, précisément Kaluka, asali mobali mabe, eh? Mobali alinga bando obeta ye. Ntango mobali azofente ye kaka, alinga abete kaka boye, abi amekako so otieka maboko noka na elongi nango, omona nde na kango na biloko na bino mibali, eh? Ozomona, donc mindele balekaka biso. Tala na makambo ebele. Et puis ndenge alobi bongo, soki osala attention te, papa basafu etetoki yo akodindema yo. Merci Yanga Fier. Babi nulle part aya kaka na Les Amis TV nde okozwa makambo ya boye. Yanga Fier, oyebisa yanga eza deux chansons na oyo bayibi. Oyembeli yanga déjà moko, deuxième chanson mosusu bayibi na frère wana, eza nini? Non, nabombi wana, nabombi parce que miyibi bakomi ebele. Nasisa nano studio, nasisa nano studio mpo nazobongisa. Nasisa nano studio et puis nakoannonce yango, nakoannonce yango. Donc nakoannonce yango, je crois tokosisa émission na baprière parce que mikolo naza mpena na baprière. Ok, tokomoki vers la fin ya émission na biso mpe, salela biso baprière yango kasi. Non. Baleader bazali awa, baleader baza awa. Ah, baprêtre, napesi bino bambote. Baprêtre nyonso bazali awa, bakombo nayebi te, mais napesi bino nyonso bambote. Baprêtre, prêtre, napesi bino. Donc omoni, Nzambe papa, Nzambe mama, Nzambe yaya, Nzambe koko, Nzambe nyonso, nakumisi nkombo na yo, pamba te ozalaka na bakombo ebele mpe ozalaka fidèle na bakombo na yo. Kasi biso na mapangu tozalaka na bakombo misatu: moko ya ndaku, moko ya lupango mpe mosusu ya wese. Natomboli monene na yo, pamba te monene na yo eleki oyo ya Pepe Kale. Bik soki kuta kotelema te, yo oza vraiment monene. Nzambe. Papa, nakanga yo na bainjustice ebele, kasi nalingaka koloba yango te mpo bapasteur ya Congo bazalaka baingra, bakoki mpe kokangisa ngai. Tala injustice ya liboso: mwana mobali fo avimba tolo, ifo aboma nzoto na bapompage comme mama bende, kasi mwana mwasi il suffit akokisa 13 ans, 14 ans, komona awa ti awa ti yango moko ezobima ndenge yo olingaka. Pourquoi mpo na biso mibali? Tala injustice ya mibale: ozwa bawese ya bien, otinda na Gombe bawese ya swa, biso na kaluka na suka kuna otindela biso bawese ya dépose, décalé, regardez à côté. Soki obwaki, otelemi, opusani, parce que retour moko ezongaka wana. Soki ezwi yo kaka boye, fersion mbala moko. Seigneur, pourquoi, pourquoi kaka biso bacongolaise? Pourquoi kaka biso? Yango tozolela epa na yo, Nzambe osunga biso, Nzambe osunga biso. Mwana ya Gombe, soki batindi ye akende kobenga moninga na ye aya kolia, komona fiston: "Mama t'appelle de venir manger." Omona fiston epa ye. Me biso awa na Ngiringiri, tinda mwana abenga moninga na ye: "Yo Polo, eh? Polo, mama obenga yo olia." Soki tosali manœuvre, olia te, fufango esila nango. Ah Seigneur, pourquoi comme ça? Pourquoi, pourquoi, Seigneur, pourquoi? Amen. Amen, amen. Yanga fiere, biso tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Merci. Tosali kaka oyo bino bosengaki, toyambela bino Yanga Fiere. Yanga Fiere ela naotikelo plateau, okosala oyo olingi, et puis osaleli biso mwa kaka nde ezalaka compte ya Les Amis TV. Olela pa mokota mona oyaki na lipapa awa, ozobana ngai avant émission ebanda. Oyo oza na sapatu te, oza na telefone te, mokota sombelo sapatu tututu, okosolola na ye yo moko. Jusque là, merci vraiment. Toyena bino, ezalaki Yanga Fiere. Biso topose question e arépondaki na oyo ye azalaki nango comme réponse na ye. Merci. Nde tokutani mbala nsima, tokoyela bino banews mosusu ya sika. Merci à toi, Papi Mokoto, mon boss, président Matonge. Merci à toi, Piro Malanda, mokonzi ya baterroriste na kati ya Bruxelles. Merci à toi, Dadi Manaka et Liliane Mama na Mateo, Vanette Bindanda Landu na kati ya Belgique, Floribert Kalombo Kansongo na kati ya France, grand joueur na kati ya France, Patrick Etimi zala yo vraiment, Eric Atika, autrement dit Kenzo, Trésor Tiasa et Liliane la Louanaise zala yo vraiment. Ba gros bisous na bino nyonso bomesana kolanda biso. Service traiteur Hero Africa na kati ya France, mosala kitoko. Lik Luyimbu, papa na Rolik Mbongo et Rosette Mbongo, ba gros bisous. Merci. Nde tokutani mbala nsima, nayeli bino mosusu ya sika. Bye, à la prochaine. Plateau etikali ya yo, Yanga Fiere. Zwa sakala ndenge olingi et puis osali biso. Ouais, merci na bandeko nyonso oyo balandi biso partout dans le monde, oyo bakolanda biso na banzela ya bayoutube. Napesi vraiment mbote ebele. Balobi na ye moko, ah, ye moko, ye moko Junior Bondele na kati ya Dallas, américain ya solo, américain ya solo, Junior Bondele, garçon capable na kati ya Dallas. Napesi lisusu vraiment bambote na nga, ah, bambote vraiment na ya Nene wa Nzambi na kati ya Lille, ya Nene wa Nzambi na kati ya Lille, mama Katika Lemba, balobi mama la divine, mama na Keren, mama na vainqueur. En tout cas, bambote na yo mare, ah, yango wana vraiment napesi sur mbote na ye moko. Balobi ye moko Matondo Miezi na kati ya France. Matondo Miezi, mutuka ekufi, mutuka ekufi, mikolo nazotambola makolo, mutuka ekufi. Matondo Miezi, nazosambela vraiment na ville na bino kuna, mpasi ozali na France, Nzambe alongola ba 6 mois, 6 mois, 6 mois, 6 mois na bato nyonso, abakisela yo owumela, parce que yo nde olingaka te vraiment ngai natambola makolo, olingaka nga vraiment, ah, natambola manini. Mais nayebi so déjà ke non, Matondo Miezi, mutuka vraiment esali daichu. Mère Soleil l'américaine, Mère Soleil l'américaine, mwasi Nzambe, mwasi Nzambe, mwasi Nzambe, hein, tel cœur, telle figure, tel cœur, telle figure. Pati Aluma na kati ya France, Pati Aluma, balobi ingénieur Pati Aluma, Pati Aluma, ye moko Vita Dikando, enfant mystère na Belgique. Bayebisi nga déjà, oza déjà na Luanda, en tout cas, nazobeta tour. Vita Dikando, enfant mystère, le boss Lakadi na kati ya Finlande, le boss Lakadi, ve nalembi ndako, napema ata moke na flat, pesa kaka ordre kuna, gérant atikelanga ata mwa un mois ndenge atikaka vraiment na ndima mboma wana kaka na Bandal. Le boss Lakadi, mama Arlette Lengo, ah, mama Arlette Lengo, mwasi oyo aleki alia na beauté, donc mère na nga na kati ya Finlande, vraiment wumela na yo, wumela. Merci, merci. Nini naloba sikoyo? Nini naloba? Ezalaki mokolo moko, ndeko moko ya liboma akufelaki ndeko na ye. Ntango akufeli ndeko na ye, Ebembe ebimi nde kaka bato balelaka ye mpe azolinga sikoyo approche akende ntina katafar mpo atala elongi ya ndeko na ye ndenge alali na cercueil. Mais bato baza koempeshe ye, bato baza kokanga ye liboma, alobi te namoni ndeko na ngai, bato baza koempeshe ye kaka ti noko na bango alobi non, botika ye akende kotala, aza ndeko na ye marke aza liboma, mais oyo akufi aza ndeko na ye. Liboma akomi liboso ya cercueil, abandi koinsiste, atindi na bato no balongola mofiniko ya cercueil bamona ndenge yeye na ye alali. Bato ya bino oza liboma longo, bato babandi kofinga ye, kobengana ye wana. Noko na bango insiste lisusu, alobi non, botika ye, bofongola atala ndeko na ye mpo akotikala suki komona ye te. Ente bafongoli mofiniko ya cercueil, liboma azwi maloba, abandi olakisa ebembe mosapi. Yo obiki eh? Nakanisi balatisi yo bilamba na nga okende yango na cimetière. Soki bilamba olataki ezalaki yanga nde na ngai na longolo yango onga olapa. Donc yango wana vraiment liboma aza kaka liboma, liboma aza kaka liboma. Liboma moko boye na kati ya kitambo amoni moninga na ye liboma aza kotambola mokapala, abandi koloba yo vraiment oyokisa nga soni, pourquoi oza boye, pourquoi oza kolata boye, pourquoi pene na miso ya bato boye ozokisa nga soni boye, pourquoi? Ente ye moko alongoli sikoyo bilamba oyo ye alataki, atikali mokapala, apesi moninga oyo azalaki mokapala. Donc c'est-à-dire mpona kolakisa kaka ke liboma aza kaka liboma. Merci na bino nyonso ebolandi papa yanga fier bogare bapapa balobi nil par ailleurs, bolukaka nga esika mosusu te, naza awa chez ya papi mokoto. Balobi eh? Eh? Awa epai ya ya papi mokoto koma chaine biso kata nanu ah, Les Amis TV. Balobi nil par ailleurs, boluka papa yanga fier kuna te, ngambo oyo te, naza awa na Les Amis TV. Balobi Les Amis TV nde makambo ya papi mokoto. Nakomelaki yo deja na WhatsApp, donc nazozela vraiment ya papi eh, na bonne année yango oyo nabaki na kotambola lisusu na mokoto te soki yo tindeli nga nanu te. Donc nazozela ya papi ndenge tosololaki na WhatsApp, salela yango vraiment ya papi mokoto. Les Amis TV, bato nyonso bazolanda vraiment, check, I love you for baby, it is Les Amis TV, Les Amis TV, love you. Makambo ya boye tomonaka yango kaka na bamitingi ya baprésident, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya baministre, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya badepute. Mais botala sikoyo ekomeli nga wapi na Les Amis, deux micro à la fois, hein? Nini par ailleurs kaka awa na Les Amis TV. Bato nyonso oyo bolingaka masolo ya kitoko, bato nyonso bolingaka boyeba makambo oyo elekaka na kati ya mboka, bato nyonso oyo bolingaka boyoka bakomedi ya solo, badivertissement ya solo, bato nyonso oyo koseka esila bino, bato nyonso oyo bambuma ya koseka ekoma ekoma kolokolo, balobi nulle part ailleurs kaka awa na Les Amis TV. Les Amis TV nde makambo, hein? Les Amis TV nde makambo. Boluka nga kuna te, boluka nga mpe mopanzi oyo te, boluka nga mpe likolo te, ni kutu na se, parce que nafandi nde na kati ya Les Amis TV. Balobi bino nyonso bosabone, kosabone eza nango ya ofele. Soki obeti kaka Les Amis TV, ntango kobimisa yo na Les Amis, baimage ya Les Amis, obwaki kaka miso na yo mopanzi, okomona esika moko bakoma na rouge s'abonner, eza nango ya ofele. Ozwi kaka mosapi na yo, mosapi yo osalelaka makambo ebele wana, mosapi yo okotisaka na liso mpona kolongola bipoti, mosapi yo yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli, ofini kaka na rouge wana tui, ekobimisela yo ngonga. Soki oza moto ya katolike, okoyeba kobosana ngonga te. Soki oza moto ya misioni, okoyeba kobosana ngonga te. Ekebisa ngonga moko wana, ofini lisusu ngonga wana, c'est-à-dire ekokomela yo ok, seke okomi e na Les Amis wana, okobanda koprofite na baproduit nyonso oyo Les Amis TV. Oyoki nga, abonne-toi et nous allons s'abonner et nous abonnerons. Soki osabonne, nakosengela epai ya Nzambe asabonne mpe vino yo na buku ya bokonzi ya lola. Mais soki osabonne te, Nzambe nakosengela yo ata okota na lola 10 jours ya lifelo, oyoka moto ndenge etumbaka moto. Soki etumbi na loboko, oyoka ndenge eswaka. Soki etumba yo na kati nzoto mobimba, okoyoka soma nyonso wana mpo osabonaki te na kati ya Les Amis TV. Nulle part ailleurs, ici Les Amis TV, I love you. Les Amis TV, I love you. Papi Mokoto, good morning my friend. I choose is chaîne kitoko lilo, I tune use chaîne kutorio. I love you, I love you papi, I love you Mokoto, I love you papi. Les Amis TV, bosabonner.